Mbote na bandeko balandi noso balandaka emisio bokoka bayindo tikate kimia nzambe ezala kati na mabota na bino. Ya solo bandeko toye kokuta na lisusu poto sola masolo na biso na emisio bokoka bayindo ezali ya bino ndeko Kongo alenga mwana ya fumu kimbango. Bandeko lelo toye kosolola masolo mukuse tokozala mulaite pote ya solo emisio bokoka bayindo ezali ya bino ezali ya bandeko ba Kongole. Ngaende kona bino Kongo alenga na salaki emisio bokoka bayindo oyo pote ya solo bandeko toye baka makambo oyo ezali koleka na mabele ya bakoko na biso. Nazaki inspiré na ye moko mfumu kimbango. Depuis 2002-2003 to bandeki emisio oyo na kati ya bangoduka ba radio oyo esalamaki kati na radio le solo pe pai ne pai. Nazaki intervenant monene na radio Tchondo pe radio Kimpwanza. Kasi ya solo emisio bokoka bayindo esalamaki pona biso ba Congolais oyo tozali na diaspora na ngonga wana toyebaka pe makambo oyo bakoko na biso basala na kati na mabele na biso ya Congo oyo tobengi Congo. Yango lelo nayambaki bato ebele ebele oyo nayamba napesi mbote na mbuta na bilukombo oyo tosali na yeba emisio ebele ebele mbote na papa Nkosu Nzala Mpanda tosali pe ba emisio na ye bato ebele lelo mangongela aza susu na biso te ke son âme repose en paix. Nayambi bato ebele ba politisi ebele pamba te bokoko kati na biso ezali kaka politiki te kasi bokoko bayindo esalamaki po tolobelaka spiritualité oyo tobengi bonzambe. Kati na bonzambe yango ekofungola mabomoto ya bato. Kati na bonzambe yango eza kofungola mayele na biso. Yango bomoni emisio bokoko bayindo eyaki na kati na masolo na biso ya mboka ya Congo. Bandeko na ngai, wuta na Brazzaville nazalaka na ba année 85 nazalaki bongo na George Mbana oyo azalaki vie na nga tozali kozala na ye mingi. Ntango naye na poto bandeko naye kozwa chance tokutani na papa Sezangi na mao esali na ye emisio nasepelaki nango mingi a partir na ye papa Sezangi na mao en tout cas inspiration yaki susu makasi namonaki pourquoi pas nga mpe nasalaka emisio ndenge papa Sezangi na mao asalaka. Nde yango bandeko grâce ya papa Sezangi na mao Kongo alenga lelo nakoma kosala ba emisio nalongaki intervenant nakoma kosala emisio na radio lisolo. Wana ezalaki bref lelo masolo na memuli bino lelo ezali bongo likambo etali comportement na biso ba Congolais. Consent na sali bandeko na ngai boyebi ke ba Congolais tozali kaka na passe. Ba Congolais tozaka komona passe. Ba Congolais ti lelo tozaka kobonga te. Ba politiciens baye, ba politiciens ba bongi bazu ba mbongo ba kei mais peuple tikali kaka nzala, kaka passe. To changer Mobutu, non Kasavubu, Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila. Lelo toza na Fatshi Béton, 5 présidents. Congolais ti lelo, eloko eloko te. Mboka salite, ba peuple, position malonge zalite. Na yoko comprendre que ya solo, ba Congolais to bima ebele. Ya solo ba paye ebele na Afrique ba bima, mais biso ba Congolais, ba ndeko to bima ebele. Mais soto teli ba pays, ba présent ba pays nous soto ebima, autres allés en Europe, awa so ko remarqué, na sali remarque na ko mona ke ba Congolais toujours ala ba problème mingi, toujours kufa, toujours bela mingi. Pona nini? Mutu no so ba ke oui, ba tu no so ba kufa ka, ba tu no so ba bela ka. Bongo zaka biso ba Congolais. Mais ba ndeko na ngai. Ezali constant. So ko remarqué aux Congolais na mboka yo vandi ko mona ke ya solo mona ka bibembe mingi kaka ya ba Congolais. So ke na France ba Congolais ka ba kufa ka mingi. Pa ba ke na ba cimetière wana omona kaka o ba Congolais.
bande kobele bakolo bakote ta bakoku batogolo bakenda pe biso toye bakate bande kolanga na ville nyoso to vandi soko ebembezali ya communauté mususu okoyeba yango biso zali kokufa tozali kobela mais soki congolais akufi oko remarke ke congolais mususu azali kosekande ko akufi azali kotshole bembe akufi ba réseaux sociaux bazali kofinga même ko sala bemission pona ndeko wana akufi. Ce qui congolais azali kobela boko remarke ba ndeko ba congolais bazali kosekaye pe kofinga ye pe kotonga kaye pe kotshola ye njoka zoza koyeba te ezali malédiction. Eza malédiction munene pamba te bandeko bakoko na biso batikaki Congo bakoko na biso bakolo mabele ya Congo batikaki jamais kotshole bembe ndeko na ye akufi okomona kutu bazwi kutu ndeko na ye bakundi ye na nsima ya ndako na butu mpe abimi ake asubi azongi na ye batikala jamai kofinga ebembe lobaki eza ebembe ya muyibi muyibi to ndoki aliaka bato okufi en tout cas okomona pasi me biso na poto bandeko na ngai kotshola kofinga Congolais azali numéro 1 ya kotonga bato. Nzoka zo ebate ezali péché munene, lisumu munene. Congolais azali moto ya liboso ya kofinga, kofinga bato. Nzoka ezali péché. Bakoko balobi ke tangu yo za koseka moto, bandeko na ngai, oza komitia malédiction na kati ya nzoto na ye. Boyo kanezali te ba congolais bandeko ba chinois tangu bazoki deliverance ya ko se séparer na banglais et loko nyonso ya banglais batikala ki suko salela ngo te o ko sambela loko na banglais ba yebiseki ba kolaksa bango o christianisme ba longola ki yango nyonso et lateli na bango ba longola ki yango bizaleli na bango langi na bango tout ba longola ki yango mpo nini parce que bayebi ke biloko wana soki basembole wana etikali yango nde motu eza kolakisa ke boza kaka na lolenge na bango malgré lelo tozomona ke bachinois balataka toujours veste balataka mpe cravate makambo tu me bandeko bonzambe na bango etikala oyo ya bango moko milimo na bango ti lelo eza su ya kokonza mate me biso le meme bachinois oyo bazalaka na diaspora bazalaka libanda bazalaki toujours na idéologie ya bakoko na bango me biso te me biso lelo bakongolais na bonzambe ti lelo ezaka ya ndenge wana na bokoko toboyi yango bandeko ba sénégalais bavandaka mingi na France parce que ba sénégalais majorité baza na France soki lelo okeyi na Paris oko remarke ke ba sénégalais ata ndeko na bango azali kobela mais baza solidaire ba solidarité eza kati na bango oyo atie 5 euros 10 euros mpo basunga ndeko na bango ndeko na bango soki akufi okomona jamais eyebana ke o bafinga ye ata ndenge nini bagardaka toujours basekret na bango mpo nini bazolandela bokoko na bango bandeko bokoko ya bayindo ezali wana mpona yango efungola biso bandeko misu toyeba makambo nini bakoko na biso basalaka lelo bato baza kolia baza kolamba kolia meme bapasteur baza koteya na beglise me mpo bateya bokoko balingi yango te me alienation ekoteli bango baza koteya makambo ya nzambe ya bapaya directement bandeko na nga toza modi mpo bato ebele lelo bakomi koloba ke me biso bakongole toza mpena modi bakongole mpena toza na malédiction bakongole likambo nini yango biso tobongaka te bakongole tobongaka te parce que toboyi bakoko na biso tolingi koyeba histoire ya bakoko na biso te
Et mission toujours bête à bouille parce que tout que dans mon bango. Toujours ça la émission Oyo, mais batou moussousou, bakolinga, bokokoté. Peuple non sur la moukili, sans bokoko na binou, posa peuple moko, nulle part, posa la valeur te. Tomoni président Koufou, président Nana, Macron a yé na kata Ghana, pardon, nanina, je pense que Ghana, sur une. Tonana qui n'est pas nanina, ah, c'est la France. Président Nana, a lobeli Macron vérité. Ponini, aza na kata bokoko, bobang ezalite. Eza droit na yé. Conférence sur les arrosa à section na ba mindele, ba mindele ba zako lobe lango, partout. Le coup, il y a présent Nana Ganaye. Mais Botala va Ganaye, n'est pas pèse à valer à la coco là-bas. Botala Bissona Kongo. Cinq présidents, cinq. Ben, les qui dans la République démocratique du Congo, et l'autre côté, et l'autre côté. A ta président, mon côté, à Koya, aïe, baké, ba Congolais, ton mécanisme qu'on changé, ton abandapé qu'on loba. Présent dans la banque à l'île, l'Iwa. Mais l'Iwa est allé nantir, bah, qu'on a besoin de l'objet que Moutounou son amour qui le koufa. Macron, à nos hommes à Macron, à koufa gaga. Mitterrand à l'Iwa. Jacques Chirac à Zawa. Mobutu à Zawa. Laurent Désiré Kabila. Nelson Mandela. Batu ebele ndenge na ndenge o baleka ndeko na ngai bokoko ya bayindo ezali emission oyo yango ekofungola biso misu otali emission s'abonner mbala moko po tokoyela biso bemission bandeko nyonso toyamba kala kala tokozongelaka bango po baya koyebisa biso susu ba bokoko ya solo solo. La personne mbote na Nabil Kombo, Koko Kimpulu, na Maroc, et ce que vous allez. Toko yamba batu andenge na ndenge, papa kousu, toko yamba batu andenge na ndenge. Ezalite, biso toko zwa maloba, oyo bango batu baroye la biso. Lelo, ba combattant, baza ko bunda, na ba résistant. Tala bo yoka nezalite. Na kati ya ba kombata, mite mamabe, ki songi songi, lukunya, jalousie, na kotonga. Biloko wala nyoso, esali, epa bakoko na biso, eza kindo, eza ki songi songi. Soko moni mutu, atonga kabatu. Bade oza mili mamabe, eza kati ya mutu wangu. Ifo asambe la ramini. Koswana eza deja malamu te. Mutu mbimo swana koswana ka, meza mabe. Mutu mbimo tonga kotonga ka, eza mabe. Tozo muna ba rezo sosyo, kong ba kongole talane ba dali koswana. Koswana, koswana. Tozo muna ba rezo sosyo, kotonga. Yango mouni ba kombata, ba resta, baza koyo kanate, pe ekosimba kate paseke, e deja, aliénation, zali kati ya ba combattants résistants, baza na ba mentalité moko oyo ya liki, bango na bango ekokanite, moepe simba ekozala kati. Ba chinois tango basalaki libération mboka na bango, bandeko na bango nyonso ba se décidaki ba bima na christianisme, ba kotaki bango na bouddhisme, bango tout baza ba bouddhiste. Mais les lots ont la groupe à combattants, combattants monsieur Sazali, chrétien, albi n'a pas chrétien. N'a pas chrétien. Monsieur Albi n'a pas bokokiste. N'a pas bokokiste. Mais bokokiste en gros applique à gangoti. Donc, à ce moment-là, qui bokokiste, c'est qu'à là-bas, qui résistance n'a pas, pour pas moi, n'a bokokiste. Mais tant que ça applique, est-ce qu'applique à gangoti?
Bandeko biloko nzoto mulaka o ngai mola fumu kimbangu bandeko il faut o gloria kabatu wana il faut sambela kabango il faut benga ka milimo ba koko na yo ba nkulu ba simbi faut bazala kalayo yango zo mulaka bandeko na ngai ba congolais remarque on a sali ba congolais soki to zali ko kufa mingi bande kozali parce que to pesa ba kulu na biso mu Congo depuis mboka Congo ndenge to yana ba mboka oyo il faut tozala na ba ancêtre na biso milimo na bango e garda ka biso lokola biso to pesa bango mu Congo bande ko to koma na problème soko tali ba sénégalais na ba kolo mosusu ba nigériens na ba ghanaiens bango ba yaka na ba mboka oyo na ba ancêtre na esprit na bango ya ba ancêtre na bango mais biso ba congolais mono zo finga yi ah tala ghanaien oyo azamu ta bakisi ghanaien oyo aleta ba singa na loketo ghanaien oyo azamu ta basinga ghanaien oyo azamu ta boye mais ba dekolanga ba mindele tango ba yaka na Afrique na Congo ba mindele ba zaka na ba pantacle na bango na ba nzoto boye ba kango te toza kidiba ba mindele bazaka ba pantacle na ba poche ya ba veste na bango balataka yo ko mona lati jini na ye alati ke eloko ndengo la me na kati ya nzoto na ye aza na protection na ye biso kaka ba congolais toza toujours distrait mboka ezali kokende mboka ezali kobeba tozo pesa foti kaka na ba politiciens politiciens ye wana po ayiba na ye me yo peuple mabele pezali ya yo do biso mabele pezali ya biso tozali na droit ya kolobela mabele na biso bandeko na ngai emisio bokoka bayindo lelo toza kolamba bapase basi na bango balambaka na bandako na bango biloko na balambaka bango bayebaki yango ndunda pondu wangila biloko nyonso tu wana madesu eza bakoko na biso bamedecine traditionnel oyo lelo ngai na yamba chef ya bapiki me bato ya ndenge na ndenge na bemiso na ngai nasala kalakala tosola na bango nde tosalaka emiso bosilisi oza kosola privé na yamba bato ya ndenge na ndenge oyo bamonisangaki bokoko ndenge ezali eza nango kindoki te kindoki oyo bakenda kolokaka bato ezali ndenge mosusu mpo parce que bakongole ebele oyo bazali na europe majorité oyo bakoma kozwa baprobleme mingi c'est la famille mpo nini kimutema lukundu ya bafamille awa bazotala etwale ya mutu famille nyonso omonaka bato baya na europe awa ntango oye na europe eza deja oza chansard oye na pays oyo yalike mpo oya koluka vie na yo mais na kati ya bafamille okoremarke ke na bafamille misusu esali bango mpasi ale bakomi koluka badiabolize yo bakomi koluka bafrene yo bakomi koluka basala yo mabe yango mfumu kimbango alobi soki omoni moto azosala yo mabe linga ye aproche ye yango omoni suka nango okoya koresire parce que bankolo na yo ntango yo ozobelela bango okomona ke okoresire donc bandeko na ngai mokili oyo ezali komplike ya solo tika te nzambe apambola bino bandeko na ngai bosabone massivement na bokoka bayindo tv no kongo alenga tv pardon ba émission ebele koyela bino ekozala ebele
kimia nzambe za lakati na bino, ezagia bino ndeko, kongwa lenga mwana ya mfumu kimbango. Matondo mingi. Botika la malamu, kasi nzembo toko yoka, ezali nzembo oyo ya meditation, oyo ya leke, ndeko nyoso yoka yango, papa simo kimbango kiangani, atini mesaj na nzembo pote ya solo, bisoba na Kongo, toye bandenge nini toko change, pe toye bandenge nini toza na mabonde li, kati na banda kuna biso, pe na ba fami, pe sika nizo zali kukende. Nzamba pa mwola bino, ezake ya bino ndeko, Kongo alenga, mwana ya fumu kimbango. Matondo mingi, otika la malamu, ingeta, ingeta, ingeta. Yeah.
Et puis, on est à Césarienne et que des moustiques, surtout si ma va.